Eh, monsieur. Ça tombe bien. C'est donc toi le fameux exaucé qu'on me parle. Je te pose une question, tu me réponds. C'est donc toi exaucé qu'on m'a toujours parlé, qu'on m'a- que j'ai toujours entendu. Olobi nini? Nabi exaucé, baobetelanga basango eza yo ti. Bato oyo babeteli basongo baza bato maboma to bato normal? Petit, peut-être tu ne me connais pas. Ok. Te, ngai na petit no te, retire mo nalanda na nsima te, nasimbela mpe saki te soki obeta. Ok, frérot, tokende ngoli, tokende. On se connaît pas. Mais sache que la personne ozolinga okota na carré na ye aza motu mabe. Ok? Donc, mwasi oyo ozolinga olanda wana, tu sais pas que c'est une femme mariée. Boye mwasi oyo na olanda aza femme mariée. Siko ti ntango ngai na olanda ebongo abosanaki aza femme mariée, tozwa nyonso abwaka na mai ya kalamu, ayeba su teke aza femme mariée. Donc akolinga mobali mosusu libanda te. Na olande, na olande aza nini nani emanga ebende siko totutanaka. La personne dont tu réponds de la sorte, c'est moi. Boye no barépondre na mabe te, masuba no ezalaka mieli nzoi ya longo na mokili, donc yo nde oremplace nzoi na mokili. Tu es culotté, hein? Onaza kilo te, naza siko ndeni. Donc moi je suis venu te me plaindre po yo ozobima na mwasi na ngai, yo bando okatelanga mangala. Petit, tu me connais? Na kati loba français, oyaki cours du soir ya français ti o ye mwasi ongo. Sikoyo nazolanda mwasi ongo, nazolanda aza aveugle, mpo aveugle ayebaka te nani aopesanga mbongo, soki moto aliboma, soki motu normal, soki koka, soki nani. Aza aveugle ye mo, makanisi ezodeplace, ezovoyage, ye kaisa ya Braza, ayeba te aza femme mariée. Kasi yebi kigangi nano mwasi na tika na olanda mibali libanda. Oh. Yo nde oza boye, soki oza ndoki te, peut-être bazoka epa nganga, parce que komona garçon lokola yo ozomanke moto lokola nga respect, oza ta na kilo te, ozobangi te, et puis ozoloba na yo oza no à l'aise, okozanga kindoki te. Mpona manke o respect na kilo, mfona mema libanga na motu, omonaki na omanke o respect na kilo, to na mema saki ya makala na motu, na omanke o respect na kilo, nasala ndeni? C'est bon, moi je vais t'aider. Ntina ya osala no échange de parole eza te. Eh. Mais merci beaucoup lokola oconfirme ke yo nde obimaka na ye. Nazomona mpe nini ndako ntango ya oswana no eza te, continue na ye. Te, ye moko okoswana nga te, retire yango. Na obeta naswana te. Nga mpe naza maboko okata te, okotinga mpaka kase toswana te. Eh, oza pa biso, naza raison. Zela. Kosimbela nga maître kani te, loko otangisaka na tableau, naza pa biso, aza raison. Eh, beta ngai violation ya domicile, beta ngai, yelanga kombo, tielanga lokola bato asala tournage, otielinga sikoyo perge, tielanga kombo, betanga, naza raison. So ezalaki mpona Eh. epa na bino te. Ya, ya. Oyeba onga na ngai nasala. Olongoli mpe ofuti no monga transport, place owuti na mpe so owuti wapi, ofuti omona monga transport, naoki kotuna mbanda na ngai, mbanda mpe anani. Yo, nga nakoza mbanda na yo. Ebongo siko toyobima mwasi moko, tobenga na baseme. Yo. Babokilo. Eh. Eh? Ka mwana oyo yebi te ke no courir derrière une femme d'autrui eza infraction. So bakangi oza mbongo. Ye mwasi ngo nanga mituna, aza mwana bebe, nake yibe na pédiatre ya lembelembe. Ok, merci yango. Eh? Merci beaucoup, na comprendre. O merci mpona pesi yo nini? Mpona mangala. Ozosala lokola mwana ngo ndeni. Na impolitesse na yo oza na yango, na pesi yo merci. Yo ozaleka ministre éducation, wapi éducation eya na bino? Alakisa bino na ndako, pesanga ngo mpona apesa moto mosusu respect kasi. Oza na âge nini? Nakoyeba âge na yo? Osalelaka passeport. Parce que ce que tu fais ne correspond même pas na âge na yo. Esala Tu peux ndeni? pas, tu peux pas manquer de la sorcellerie. Esala ndeni? Âge na makambo ekende, fo balata na alliance, bamonaki Maintenant, bani. et ça peut-être la première ou dernière fois. Merci. Pour continuer, bon vent. Mais, tambolaka na likolo posuka na sio tokutana. Sikoyo papa, pardon, zela aya baliloko mpo tokende. Sikoyo yo ozokontinue kaka na mwasi yango to ngani mona okontinue? Yo otiki ye? Nde nabimi awa, nake pa na bango, nake pesa rapport, nayebisi bango désormais. Ke nakendaka deya kuna, bayebi nga mpe déjà. Loka bayebi yo. Eh. Désormais nga na obimisa oyo aye, nake natiki pa bango. Eh. Bayebake aza sous ta responsabilité. Ayebi. Ok, mpo nga akenda obimisa kuna frère église na bango te, mobali mpenza. Ah. Mpona mpe mwana mobali. Ok, c'est bon. Eh. Yango nalobi soki ezalaki awa. Yo oza na badefo ebele, ayebisaka nga mpenza oza na badefo ebele, alobi yo nde ozalaka.